Yeah, bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Je suis à Weska Babengaka Lighthouse, maison spa de lumière. Ce que Babengaka on est en ligne en français, je ne sais pas. Mais le Pembeni a océan toujours dans un attaque, vraiment sur l'océan Pacifique. Je suis venu avec ma famille, ma chère et ma tendre épouse, elle est là, et d'autres personnes de la famille sont là en bas. Mais comme l'actualité m'oblige, je suis obligé à couper c'est la bino toujours la vérité bino moko boebi exact façon to benga ka hiking batwa za ko ya ko sala ba hike na montagne ka za na ba roche tala bas bana bas ya mikim ki bazo sauter ba roche awa penda place ya boye ata so ba bengi nani oyo sincha kapash ba sarato la ba kokate eza makamu na bango te pona santé na bango minene minene mais en tout cas na ngi na pese la pona nani oyo. Bande konabiso nanyo yo surtout Thierry Mombaya ba fefe Vincent ba Frank boza ko silika pourquoi boza ko silika makelele nabino jamais ekotutisa gouvernement ya Congo makelele nabino ekendeke pa ite baibi ke bino boza ba petit congolais moko boza wana ba loko gouvernement ezako yo ke lande biso ba international ngana za youtuber international analyste international. Ce qui n'a lobi likambu, il faut gouvernement etia elo eyo kelanga. Il faut gouvernement et ça la ndenge naza koloba parce que bayebi déjà sika makanambi soza ko kende musika. Faire asia zui ata fi bo sali ba analyse, asali manipulation et sali bo ezape stratégie ya ko gagner. Marketing, promotion façon o faire go la zo sali la makamone lelo. Et un esprit ya ko gagner parce que bochaki komba bochaki makelele soit disant fallait pour pas aza alpha mais ngana salaki makelele na chaki makelele na lobike fallait aza alpha te aza beta parce que nanyoyo nani muto bandaki big to muto bandaki makambu omega ce que vous allez faire gola parce que faire ya ko sala fallait aza muto beti katikati na batumi bale wana fallait aza danger te bomoni kolela na ngai. Thierry Mombaya, nga naza youtuber international, naza analyste oyo na Congo bazo yoka parce que ngai olia ko menacer mutu lokola fali na kendeke pa ya Muyaya. Nga olia ko lobela fali na lobela kinde mu Patrick Muyaya. Olia ko lobela fali na meminde Zakari balongoli pona nga pona mutu mususu te. Na kabele kutu kombo ya chachari. Bozo yoka kombo chachari ya komi deja chachari parce que biso toza ko loba. Bino baba Frank boko sala ba émission 50 boko sala émission 60 fali apporter nani plainte apporter mututé mais awa et comme likambo ya faire azo clôturer ba vrai musicien ya Congo ba bazo sala fierté ya Congo bango batu bako silisa makambo ya musique fali azalaki neti omoni Jean Baptiste za muto ya ko fungola nzela ko bongisa nzela Jean Baptiste. Je me rappelle année passée na sala émission kaka koloba ke fallait za la ka Jean Baptiste ya fere. Akoyana makelele na makelele na makelele me mutu ya suka oyo akosilisa makambo eza Jésus de Niance. Lelo bomoni bo pesinga raison. Nani aza Jean Baptiste? Nani aza Jésus de Niance? Nani aza mutu oyo ayako ayaka kufungola rideau ko ouvrir les rideaux ya francophonie eza fali. Nani mutu akomema ambiance ya nini ya francophonie lelo na stade et puis na palais du peuple faire gola et puis maître Gims ba chanteur ya Congo bango baye ba oyo baza ko sala fierté mutu aza ko sala fierté nationale awa faire gola côté rumba mais mutu aza ko sala fierté ya musique ambassadeur ya Congo libanda maître Gims sika yo ko loba miloko nyo ko kende ko yebisa biso yo ba yo Thierry yo Frank Stemaye nini ndebo ko loba oyo gouvernement ko yoka bazo yo kabinote. Boyaki na loyenge sima ya Zak ya chachari. Chachari ameme bino na lukuta. Naze koyebisa bino ingana kosili sa makambo oyo. Chachari ayaki na makambo. Patrick Muyaya naibisa ki kaza depite te aza depite. Parce que pona kozala ministre, il faut kozala nan depite. Mi yes kaza depite. Un monsieur qui n'est malhonnête. Soit disant porte parole à gouvernement ou aza kokoti sa division na musique. Na memaki na 4 émissions. Gouvernement et yoki président Fachi parce que ye aza mutu aza wana pona mututu a comprendre je que ba malhonnête oyo
ba asiye sikse ba mam, ba miliki ya kalakola ba chachari baza kuyana mwakambu ya boe alongoli bango bozo koyoka sufa zakari chachari bozo koyoka el susu te ba pesiye sispasyon azana droa ko solo la te ti nini francophonie sila sika soka zana probleme nanga ngana sengi chachari aya aye langa makambu chachari soko zana probleme tome manana justice parce que yo kanisi ke yo za mayel oza mayel te oza zoba oza illettré zakari otangela ba livre ba ancienne édition édition asikotanga te mutu ya mayele mutu ya mayela akoki jamais ko agir faso yo oza ko agir oza zoba moko natikala komona te zakari ba babase chachari zoba bolole moko boye omoni ndenge osuki otutani na mire yo kanisi makambu na yo ya lingala facile wana okome mangona media ya lelo yo kanisi makambu na ki asie ya bakama ki asie asie de sayo wana okome mangona makambu ya kilelo c'est impossible so no it's all right yeah makambu ya kilelo echanja to changer ba ideologie to ba stratégie echanja yo yebi makambu ya media te yo yebi makambu ya media te oza mutu kaka ya makelele koloba kutya pamba ozo yeba koloba esusu te oza papa moko boye oza koya na ideologie ya kala oza na ideologie ya intimidation oza kotourner aro avec les mêmes mots mais oza kochanger ba stra ba mot ba oza koya na ba synonyme ba mot kochanger changer yango mais ngana memelo kaka ideologie ya ko ya kombo injustice eloko na memelo kaka momoko chachari na memelo momoko na internet injustice na au moment où je te dis balongoli na makambo na pona nga balongoli ba stopper aux yeux bouton pona nga ba pesi ba betio 12 na makambo ya francophonie pona nga tant que okozala zakario okoma place ya boy zakari ba baba si okoma place ya boy avyo ya nini avyo ya mère ya mwana nazana lighthouse ya Canada ya Europe te oza ya kala oza ya lighthouse tala avyo avyo ya mère ya mwana côté kuna centre ville université ba benga ka grande université du monde ya université de Colombie Britannique yango wana na point wana na koso kati ozini ni ba jet ski ba o ba jet ski wana okati 15 minutes za kuna sika hiyo makelele na makambo ya belge chachari makambo na koyela yo après nini francophonie oko regretter elo na kosenga na mbino ba golwa ya solo oboza na kini ba obo yebi valeur ya faire gola azako supporter ndeko naye leki naye maître Gims boke ne peko cha maître Gims poa parce que azale ki nabino aza petit nabino petit anani ya nani ya président nabino faire gola boke ne ko soutenir maître Gims aza ambassadeur ya musique ya Congo aza ko sala fierté ya musique ya Congo aza yende penza nani roi ya ba disque d'or na Congo roi ya disque d'or na musique ya Congo za maître Gims eza falite fali azwa yango par babiloko wana azoteka ba droit d'auteur na epo azwa ndiango wana me Gims azana posa koteka te yeso ki asali un mois azoteka azozo ba disque ya platine ye mukolo platine fali azana musique te oyeko pese disque ya platine azana musique te oyeko pese disque d'or awa naza kosala emission oyo nalingi kaka na pese la bino idéologie ya les 6 bagolwa les 6 bola ki sa faire ke boza danger les 6 bola ki sa faire ke sa faire gola rumba iza ilo kote bola ki sa les 6 yo bola ki sa gouvernement ya Congo bola ki sa Zakari les 6 yo bola ki sa monde entier ke rumba na biso ya Congo eza batu ya UNESCO bazalaki na base trompa kite kokoti sa rumba na biso na kacha patrimoine ya UNESCO bo sala pena moyenyo sobo kende ko soutenir faire gola nana nyoyo ndeko na biso maître Gims parce que fali makambo sala ki na francophonie na mutu lokola Barbara Pravi ayoki soni ayoki somo akamwe andimaki teke wana nde fali obayoka na television ngana ebisa kamino chaque jour fali za musicien ya studio mais pona ko ndima ke vraiment za na Congo il fallait akende kokutana na faire gola parce que mboka Congo bayemba kabarumba ya bien bakende kochela batu lobutu lokola fali pupa yango ekamusaki mwana mwasi wana
ifalaka kende kusera sireke mboka wanaweza penda mboka ya rumba po ake nikuta na feregola a partir la feregola ndakine kunyuma ke uya sana Congo oui j'ai de la francophonie zo sale mana Congo parce que sika ayoki banzembo ya fere et puis a ko vivre feregola na live yemoko na stade de martyrs mukula ouverture déjà lelo lo eza lobby lelo yo na tinito na za kusala la vidéo na minute vraiment maître Gims ka yemu ta ko panza makita spectacle moko inédite ba musique oyo doko botika la koyoko zo na Congo te yango za ko importer yango sika na Congo obo yoka ka botika la jamais koyoka libanda yango fere za ko exporter yango bozomo na nias mutu na biso ambassadeur ya musique maître Gims za ko importer le biso culture ya sika za ko memela biso makambo sika na Congo fere go ya sika pepe za ko importer musique na biso rumba na biso libanda batu mi balona bazo sala très bazota la makambo ebele na musique na biso moko za ko importer moko za ko exporter musique c'est ça la fierté de la musique congolaise nda Gilmas na tout ici fali nda Gilmas na ebite so fali ko mukolo ko tokuta na usala nganini na tout ici fali mire na tout ici fali bordir lelo fali ayebi ki e Gilmas fali lelo komi kotala nini chronique du net chaque jour obibaloba kinini basala kinini fali akomi community fan parce que azo ezolekela ye mutu lokola nga nakende ko gomeye na francophonie na gomeye pena bien zakari baba basa zo kamwa tabi ba petit moko bazako makenga ba petit moko na Canada vien na za petit mena gomeyo na longoli sio na francophonie na beti sio 12 na francophonie na tout ici au mire bordire na francophonie tala bisika naza ba Patrick Muya yawana nyoso ba kimi ba kamwe ba bandimaki teke force ya mutu lokola nga yokoli musabango na réseaux sociaux esika naza ba batu ya mayele baza komona nga baza kopesa nga valeur baza kopesa nga kilo e bomo mutu lokola yo za chachari mutu lokola yo za musoki Patrick Muya ya mutu lokola yo fali boko sala nga nini zanga Gilmas mtu nabino doye nazo continue ska ko vivre ko enjoy vie na ngai ko enjoy samedi na ngai na esengonyo surtout parce que faire goal a gagner faire goal a zui trophée na ye faire goal a zui disque d'or na ye faire goal a zui disque à platine na ye faire goal c'est de la musique faire goal c'est de la qualité faire goal c'est de l'art faire goal c'est de la musique faire goal c'est de chanter.